Ozoprophétise wana, Molimo Santo aye, obi oyokaka ya yo eyaka na parler en langue. Ah, badon eza dispersé, mais oyebaki quand même que la sœur Baby wana chéri na ye, n'est-ce pas? Nayebaki. Wana ere molimo ye, yo oyeba déjà que la sœur Baby mobali ne ezalaka songolo paka. Sœur, ozoyoka nde sikoyo molimo ye etiki la sœur oyo ayaki na mobali ne l'église, epesi awa. Ah. Ka molimo yo moto okitaki. Musobokwani ya te. Kakeba. Imbécile. Yo fingaka, yo fingaka.